inondé koto donc toute cette chose difficulté donc mituka ele karaté awa soki même mutakufi tokenda nango na makolo mutakufi ana malade tokenda makolo nde ba moto ya mo batie na moto ba moto elekaka mais soki mbule beti makasi ba moto ezo sunzele leka ezalaka te moi difficulté ezalaka ça pas to combien hein na mai ouais na mai na kola mukabo 5 euros mona na fleuve mukongo 100 mukongo 1000 Mukongo cela veut dire pour muto katso balo ezalaki awa te. OK, amemona mukongo. Amemona mukongo pour katso kuna te. Moi tonne, bon tala ce qu'on a tongo zaka na tonne. Mais ton on veut 5. Bonjour et bienvenue dans votre chaîne Apple Télévision. Votre chaîne moko bien chaîne moko tokosa. Pour le big grâce à mon boss Odin Sakala mona photo tongo na kati ya France. Ero biso na moye na malini. Popi miso na bino bolingaka mingi songi monde. Oyezo mema na ngoko l'orage là pour Barcelone de la presse autre madi. Pour matata ba benga matata parce que miso na ngeza toujours matata. Popi l'orage là pour le système ka ki songi mo akiteli bino na kasi ya commune makala. Biko tala pe par rapport bande ko na biso makala ba vivre ka ndenge nini ba difficulté nini bazana ngo ko bande ko le lanzela. Mais tout monde maintenant que basali bango ba osali la bango nzela. Na sima na ngai bo so total bien na sima. Et bimi civil. Donc Prince Oyo et bimi vraiment civil pour que nanga bona sima bo bimi virtuel ba civil. Tout total bo derrière la caméra là-bas au moni Prince Oyo bimi tiba monga fula tiba nzele bele kuna. Donc voilà qui vraiment na difficulté makamba Prince, voilà qui vraiment na problème na makamba Prince mais nzamba OK bango quand même mawa, OK li bango asali bango grâce ba osala bango comme cadeau ndenga sona kiti pona koyeba est-ce que musalango e osalama solo to e osalama te babi awa mula soki beti zaki vraiment inondation donc on les kate to mécanisme de contact toyeba nanu bandeko na biso façon ni ba vivre comme ça. Merci beaucoup fidèle tourno to balwa kika na exeki bino ne baleko za kati ya commune ya Makala to ye par rapport ya kotuna pe bandeko na biso famille bota opezali na kati ya commune ya Makala par rapport ya difficulté nini bazalaka nango problème nini oyo etungisaka bango balelaki Prince tomoni vraiment merci beaucoup na ba oyo batie bango pe misu quand même ya kosalela bango Prince toza pena papa to meke pena na papa na biso merci. Bonjour papa. Bonjour maman. Papa kombo nani? Comment on a c'est Théodore. Pardon? Théodore. Théodore, wow. Papa Théodore tomoni ana kata komina Makala oza de Vénat toza vraiment négligé. De Vénat c'est trop dur. Tu peux même des Kikwit, mais tu es toujours congolais. De Vénat, c'est trop dur. Non, de Vénat par rapport à Makala. Non, je suis de la paramètre. Ok. Je connais, je sais bien. Mes quartiers, mes communes, tout de Kinshasa. Sur le terrain, ok, auparavant, merci beaucoup pour la question. Auparavant, difficulté dans ces alaki, inondation sur les eaux. Et ça qui canalisait, il n'y avait pas de canalisation pour maï et pour maï et puis la construction anarchique et ça il peut moins belé au talaka mukilango ndenge tozotambola to espérer na oyo oya marque mususu opa koya marque mususu mais na moment oyo je sais que peuple ya Bumbu Makala ngiringiri baza un peu ravi parce que bisika to teleme au baquet combien bébé ngawa ba sapato combien hein na mai ouais na mai na kola mukabo 5 euros mona na fleuve mukongo 100 mukongo 1000 mais na mini mukongo cela veut dire pour muto katso balo ezalaki awa te. OK amemona mukongo amemona mukongo pour katso kuna te moi tonne bo tala ce qu'on a tongo zaka na tonne mais ton on veut 500 autre ma viki comme ça OK de koto kede
mais tala non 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 wana nanu tongo nanu tongolele te tongolele batongolele wana sokende okutika petit ah man nga za ko signer na matimbati voilà na longoli catch na ngai code na ngai na mukongo kwa depa o sutora na komi pia mai pe linge me mayote donc les monde au Vandi, mais je félicite les gouvernements en place, provincial et gouvernement central. Tous les fonds na bangote, mais baye ba question bango bazo sala, pour biso tozali, so biso tozate na na obenga bango bako. Donc c'est un peu ça. Donc les difficultés dans une inondation, et maintenant comme babandi pour améliorer le système, il y a venu, mais ezala, il y a beaucoup de baki na moti na su en tout cas nzela pendant ne ozomona ati masi bypass ozo à gauche bypass côté okeleki na armée obimi ekoki ko faciliter pe ba moutier non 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 romponga beza na gauche eza moi likolo soko bimi boye tout droit soko zi gauche ozo na faciliter comme romponga ba ozi droite on a faciliter comme ipen monga fula donc papa à part difficulté nzela difficulté nini sobozaki na ya makasi na kata makala. Ouais, il y a eu partout des problèmes insécurité totale. Maman gota moi messa bondenga tsengu bana. Au mon appel 3 à 4 gars, ba epe ba pandingu ba botana iti maman ndenga bandiwana. Ana force à retirer mat. Maman ba pandinga nguba ba le kinzela. Donc problème tout ça nango insécurité et ça paie moi trop. On doit nous faire vivre que non. Nous sommes dans notre pays, on doit être libre de faire. On y a sala. Limbisa pour monique, moi linga kota kakana. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup papa, très gentil. Ouais. C'est à moi de vous remercier. Ok, d'accord. Merci beaucoup, notre chef fidèle internaute. Merci beaucoup, n'a abonné, n'a bisou tomoni pe papa Zali. Papa pour ça, moi mon kito me kempe pour la masolo ya mboka papa na bisolo biki. Et seigneur tous à la libre moment ngalo na ti varese ya RDC. Pour la sakena za mwana mboka na za kangalese ya tanga. Bonjour papa. Bonjour maman. Papa Papa m'appelle quoi Augustin. Papa Augustin, vraiment tomoni na kata komina makala. Tolimpe toyeba pe difficulté nini boza na ngona kata komina makala. Bon, komina makala difficulté otozalaka nango ezalaka problème ya nzela na boso. Po nzela vraiment awa et déranger biso bena makasi problème ya nzela. Banda kala donc depuis makala etongama. Donc nzela ezalaka te. Nzela ezalaka toujours ya mabele. Donc on a inondation comme au salama mai utaka likolo kuna mafula et comme ko inonder koto donc toute cette chose difficulté donc mituka ele karate awa soki même mutakufi tokenda nango na makolo mutakufi ana malade tokenda makolo nde ba moto ya mo batie na moto ba moto elekaka mais soki mbule beti makasi ba moto ezo sunzele leka ezalaka te moi difficulté ezalaka donc problème tozana ngo ya makasi yango siko na monde déjà ba osela so basali biso nzela vraiment en tout cas toi ne sengo biso na makala vraiment toza ne sengo parce que nzela eza développement mo munene na makala awa ba station eza te ba chambre froide eza te ba makambe belé donc vraiment difficulté tozala ngo mingi yango wana o biso tobotami na tokoli na makala awa ngana ye makala na âge ya 4 ans si na komi tata na moni bakoko mais totikala komona nzela te vraiment toi ne sengo mo makasi nzela oyo ezalaki déjà na projet ya kosala ngo depuis ya nini bon nzela oyo eza nzela esalamaka omoni ndenge suka wana awa ezalaka bafrançais nde basalaka yango à partir ya mariano kuna ti basukisa yango bafrançais depuis des années 79 bafrançais bayaka bango mpo basala na pont wana alors ntango basala yango ezalaka lokwa esei mo bayaka kosala bafrançais ntango basali yango basengani na président Mobutu po président Mobutu apesa mbongo mpo bamatisa yango ekende ti kuna mais bayokanaka te nde omona yango esuka nde a partir ya wana nde nzela esuka partir ya wana ti lelo oyo makadami ezalaka te esukaka place wana mais namoni ke mituka mpe ekomi koleka oyo azali mpe na difficulté ya kosomba mwa mutuka po azwi mpe moya kosomba mutuka parce que nzela deja komi vraiment eza développement mo makasi
bamusu baka na posa soma mutuka mais otala ngo ekolala wana mutuka elalaka libanda donc vraiment epesi biso mpenza opportunité moko ya makasi donc tozwi mpena moyen okosoma mutuka na yo ekotela mbala moko na kati ya parcelle donc vraiment toza pene na esengo biso na bamakala ndenge basali biso nzela vraiment kanisi mpona biso vraiment eza esengo yango wana vraiment biso bana makala toa na esengo mo makasi vraiment tozosepela donc tomona pena nzela oyo donc tomoni vraiment ke lelo pene ekomi réalité tomona baterase ndenge bazosala po nzela oyo ekofacilité ezaka mpona biso bana makala te po nzela oyo ezofacilité bato nyonso bazalaka kote ya Matadi Dibala, bato baza kote ya mitendi kuna eofacilité po nzela oyo eza nzela moko biso utomona kutu donc ekozwa charge ya mituka mingi puisque kobanda 24 kuna na université soki aza na ville eza nzela moko kisembama uti na grande poste kuna amati mbala moko vers Matadi Dibala akokende mpe boye amati ti kuna ti bamitendi kuna donc ezala mpona biso bana makala te en tout cas bato bele bakobénéficie ya nzela oyo mpona rompwenga bambouteillage ezalaka makasi mutakomona na yamba mona kende rompwenga bate malamu nakende vers na bimi bypass mbala moko nazwi vers mitendi lokola kuna lelesi bafongolango ekoma déjà de bande ekopesa mpenza kitoko vraiment esengo mo makasi mama. Merci beaucoup papa. Bonne journée à toi. Merci maman. Koko pe azali awa na ebiti koko akobakisa nini? Bonjour koko. Nani akobakisa boye? Kusa mwa moke koko. Nakobakisa boye. Nzela oyo esebisili biso mingi. Makambo okenda mbinja epeni eza sute. Rompe ngaba ezali lisusu te. Direct mbala moko nakei. Vraiment. Nakoti awa ti victoire nakoti ville. Nozi victoire awa nakiti na makala o bato kuna Matadi Dibala bokenda bien. Numéro 1 na pesi awa babidoyo oyo ba koparo oyo zako bebisa capital. Tala sika mbule beti nanu te nyonso etundi na pont. Moyen te soko mbule beti kuzala ndenge nini. Ya misatu il faut bafungula kalamu. Soko bafunguli kalamu te baye bantu kotelaka bato na ndako na sirisi nzambe ezo lukumu nzilo oyo mingi batikaki programme oyo esalami te bakufi kasi biso zako yeba nzambe ekusunga na gouvernement oyo basali nzilo oyo elengesa. Merci mingi, au revoir, botikala malamu. Merci beaucoup koko mosala na bino bien. Merci beaucoup. Wayenda. Merci beaucoup, na fidèle internaute. Merci beaucoup, na Apple Télévision. Merci beaucoup, derrière la caméra junior de l'Internol. Mobali a pembe, babi tozo continuer toujours na kota moussa météo. Pour moni bato bandole la vraiment makamwanze la mais réalisé et salami vraiment basali bango benzela ozomona babi nzela o ebandi kolotisi kuna ba rompwenga ba vraiment tiki munga fula vraiment nzela o to meka kota moussa météo to meka pe koyeba on vient bandeko mokola. Bonjour papa. Bonjour maman. Papa Kombo Nani. Pasteur Jérémy. Pasteur Jérémy. Qui est Pasteur Jérémy? Tout le monde n'a pas de commune à Makala, tout le monde peut être qui est le micro, ça est la bino là. À part nous là, difficulté n'est du tout dans la Vraiment, merci pour la commune à Makala, Nabande sur frontière pays à Bumbu. Merci. Et Yami Balé, les autres ça, le gouverneur Nabiso. Chantini Ngobila merci puisque nzelo yo ibandi le lote bakambo ibandi le lote mbongo diama makambo salama ti histoire na mango esila alors mais lelo Chantini Ngobila aye ko réaliser ndoto oyo balotaki elati zoto nzela na ye andimi adefi mbongo epai na mutu te akoti nyongo na pays songolo te mais atalisi pena ke no mbongo eza na mboko lelo nzela oyo biso salami ingénieur musala ezo salama bazo sala butomo pe tongo po kwa butomo po na bango tango na mituka toza penza à l'aise mais loko nde to sengi kaka na Chantini Ngobila avume ko fungola susu misu place atsaki mwa loboko wana et permettre ye po bandeko yo bafutama bandeko bafutama po balobi mwa retard exemple ke na ko futama o misala e contrainding bazo salama papa nzela o boye matati oye matiti na bypass ni place et soukeli
alors vraiment toza à l'aise pour Nzelo. Et l'autre ami balé, oui, ça la biso pas ces années. Eza trouble bakulu. Mama na yebisio, na moni ndenge ko sala susu. Na moni ko sala suté, na moni ko sala suté. Ah, eza le susu comme ya gentil mobilité, eza comme comme ya kaso. Eza le comme kaso. Mais papa a besoin ba point la police té. Ba point la police tozana moko awa na point ya tozana moko awa na mikasi awa, tozana moko na point ya kokolwana, mais guerre zo sala mama. Na ba mama na ba papa ozomona mabanga bato bazokufa na ngambo ya makala ngambo ya bumbu ozoka epai bawela nini eloko yebani nano te guerre balubi ekosila te ko toyebite ekosila mokoloni soki bakangi moi 2-3 personnes non eza 3 personnes te millions de personnes bazozoka millions de personnes bongo makambo boso totiki bana batanga soki baoyo bawuti bombo bakatsa oyo bawuti makala bakatsa koto tokosuka ndenge nini po bana baza bana mike bana 5 ans bana 6 ans bana 9 ans tokosuka ndenge nini parce que solution oyo ezomonana te il faut que songo s'impliquer na makambo oyo ekakitana na terrain ezaka makoti mais makambo kotinda ezobasi aya akutana na biso bavandi ya koto oyo ayoko nini tokoyebisa ye mais yazotinda bato azotinda ezosimba te bapolisier wana bazokopere na bapeti oyo bazomela badiamba bakopere akangi mama na bango alandi mais papa mwana no azaleki na yo pour mama likolo kaka ya bafufu mama wana sali mwa fufu pour akanga mwana sachet apesi policier azui mwana o nazotina nazongisa mwana na po siko makambo wana biso moko tozomona ngo tokosuka wapi altala pasi deuxième acte de penza au problème ezotungisa biso awa yango wana po tozovanda kimia te ba insécurité sur insécurité buto mo petongo po siko tokosuka wapi biso na bana balobi bana batanga bakotanga ningi tozobanga bana na biso tozobanga vraiment tovanza bana na vanza bana na ngana ndako ke baya kotanga bakatsa na ngamba batanga non moni tala likambo nde ezosala biso pasi mais ya isengo tozana ngo kaka ya nzela vraiment ya prince oyo Jean-Claude Ngobila nzambe otosambelaka nzambe ngana sambelaka nalobaki ete mwana mobali wana nzamba mona ye ata bato bafingi ye ata bato batongi ye moto afinga makakaka moto atonga makakaka le passé il faut tobosana le passé faut tobosana totala oyo ya sika makambo oyo azosala eza na moto moko atasala yango ata lelo akei na Ngobe akotika kombo awa akotika kombo na makala na bomo po likambo oyo mais eloko batia ye azwa mwa kesi kuna afuta bandeko po baakselere mosala butu mo peto po bazotravaille butu moi bazolemba te mais tozotunaka bango mpe ntango nyonso nga nazozala na bango na koya mafuta place terrasse azosala wana ekotela mafuta tozotuna bango e papa toza prêt tosisa mosala na eloko ezisa biso kaka manœuvre mbongo bango moni bazosala mwa manœuvre wana à part ça ok vraiment côté kuna vraiment coup de chapeau mpona Jean-Claude Ngobila nzambe apambola. Merci beaucoup. Merci beaucoup de vous continuer toujours. Bonjour papa. Bonjour. Papa kombo nani? Malunda David. Papa David, tomonyo ana kata komina makala, tokiti sur le terrain to mekepe koyeba difficulté nini ya makasi ko bino bozana na kati ya komina makala. Difficulté ya liboso to alaki na difficulté ya nzela. Bon, nzela tozomona ezosala mame eza lentro. Eza la mingi kuna nzela. Tozomona nzela ezosala mame ba machine eza mingi te. Bon, pour la difficulté na biso mosusu toza na manquement ya mai ezotungisa biso courant ezokata na ntango nyonso tozoyeba difficulté wana te. Bon, tracasserie na basoda kokanga bajeune na kashine omona jeune azotambola bo bazokanga bango surtout basoda oya likolo kuna ya singa bayokanga bato mingi. Mais papa soza na kashine balobe to se protéger vraiment soza na kashine baokanga yo te. Bango bazolekisa mingi mosu aza na kashine mpe bakangi ye jeune liloba nini kasi koloba ya babo mpo na nga nazomona ifoko nani kasongo fo atalela pena la polisi oyo makala kuna na nsima bazokanga mingi. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Toujours continuer toujours quand na kati ya commune makala na direction ya Elengesa. Toujours continuer ko solana bande ko na biso bomoni panique ezoleka na ba moto bana moto. Bazape quand même ya ko sepela na nzela o bazo salela bango mais bazo lela toujours difficulté ya courant mai na insécurité. To moni pe papa zali awa to meke pe ko sola pe lisusu.
na papa na biso mbote papa papa kombo nani papa loba mo voix makasi parce que papa difficulté nini boza nango to kobakisa nini na oyo bandeko balobaki po nzela sikoyo ebandi bon ozosouhaite komaki na fin po batrava mboka oyo elaka nango na confiance tomona ekatani nzela ngo toexplika ndenge na mais tozosouhaite nde komaki na fin. Merci beaucoup papa. Merci beaucoup, na fidèle internaute Nyoso. Merci beaucoup, na abonné la personne Nyoso à Plus Télévision. Merci beaucoup derrière la caméra. Je vois Junior de l'Éternel, Mobali Apembe. Merci beaucoup, na équipe technique Nyoso. Merci beaucoup, na fan na biso. Na ba onoso bazo linganga iloraji la bu. Merci beaucoup, na pena lingi bino mingi. Tose la bino ka musande ngo to mona ki. Merci beaucoup, na mon boss Odin Sakala. Merci beaucoup, na Bloz Mabanda. Hein, balobi vrai zoba mon nzambe a coupé à bleu ba mikolo ngano pe kaka bleu ba mikolo ngai l'orage la beauté naturelle faut d'être moins poudre moins beauté vraiment naturelle beau s'abonner kaka massivement nde bo kozwa ba news c'est bien kaka ndena continuer à koyebisa bino waza na poso kenda pe poto azali banda mboka za poso ya commune na ye amona le sous commune na ndenge koma amona le sous commune na ndenge za ko évoluer sous ko bengi biso na ba numéro za na ba itandrike na bino wana boko zwa ngai boko zwa boss na nga ko sala bino ba musala ba commentaire na bino ba critique na bino ba j'aime na bino na za nango vraiment pour ça déjà bo s'abonner massivement ndeka kana lobaka awana A Plus Télévision et ça le kola ntete ya manga te mutu nyoso ko matango vraiment ndenga lingi non na A Plus Télévision et ça le kola ntete ya mbila pour matango faut ça toujours spécialiste balobi ngai l'orage la bunami kitis na ngai on dirait fufu na kati ya nzungu boss odin sakala koma le kole kateli otombola ngai utsenga na sani ko mutako lianga quand même na petit au moins pe baleki na biso bazolela toujours mai passe dans botala plus pour mal campo so botali ba ko za la bien bo s'abonner massivement na kati A Plus Télévision a Blavi Jokoto na kati ya Bruxelles Eric Tola na kati ya Bruxelles Freddy Ngoma le coutumier na kati ya États-Unis Jedori na mamboni motema ya papa Edimboyo na kati ya Captain Damboka moko na Emmanuel célèbre mwana ntika ya maman Jeannette papa na Emmanuela vous s'abonner massivement à A Plus Télévision. Merci beaucoup. Bisous, bye.